Wana mon papa chéri donc nalela ye fort. Mon papa molema. Mon papa chéri ya moi. Yango nakoma kotunga bikoko. Ah, nalobi nini? Ah, nalobi nini? Papa na biso, papa na biso. Nathalie, quitte là. Ebi ke nosala yango te. Eza nini Nathalie? Yebisa ngai te. Alors Nathalie ote. Ok, c'est que makambo yango ezalaka ya solo. Obi na okipo te. Nga na oloba no. Nga mpe na oloba no te. Esekanga monoko. Eh, okangisa monoko. Yokobi na oloba na ote, c'est depuis quand? Yoyoka te. Lomba. Lelo suka na yo. Bon, Adol. Papa. Miso. Papa. Ndenge navandisi bino awa nalingi koyuka ni o ni a ya mutu na nyonso ekuti koleka na ndako awa en tant que irresponsable de cette maison. Papa, irresponsable te responsable. Eloko nini elongo wana? Eloko nini ebakisa mayo? Okisa biso nde soni Responsable. Na responsable. Baza bandeko te. Eza famille moko te. Papa, mais ya aolobela au moins bien. Baloba bongo te apesi Yo pena fula tino couvent. Eh. Nzambe faut que le couvent. Yo ezala kaka contradictoire, contradictoire, contradictoire. Boye pa ba gafa minene boye na lopango bato Papa, neti batonga biso ba- bato na pompe. Te gafu yoki nga na peda ta kiba. La voix na na calme. Gafu gafu yoki solo eloko awa. Kasi yo oloba yo otanga yo otanga na bafalama otanga na bamindele otanga na banani sikoyo bamo oyo obimisaka na monoko eza mama masolo. Mot agricole. Yaya ndeti biso tokoma ofingaka quartier likola papa na Ndeti yo kofinga yo kaka. Hein po kutano boye na Koweït. Victoire ata baza kokanga miyibi baza ata bamoni yo oyibi te batali kaka elongi boye pa voleur. Kanyama. Bazokotelaka yo baza moyibi. Ah ici lelo pe nabengela bino yango wana te boyoka nga sikoyo. En plus nalobaki deja mutu moko talita ni o ni a. Yo depuis kala wana apela yango obaki na ngo ozwa papa atindaki yoka papa atindaka papa asalaka boye. Natania loba nani? Ah, Arnaud. Je sais pas sikoyo so papa biso atindi nga na boyo okende parce que Arnaud aza posa na nga. Oyebisa nga bongo ti. Tosolola tosolola te papa atindaki nga nasisa no makambo ya pona oya sikoyo oye po tosolola biso mibale ozwi no telefone okoma osolola na yango nde eza libaku mpo na natiki lobala eh. ayebi te makambo mosusu ezala epa na ye wana oh, arno nasali oni lobelo eza importe obengeli ngai na bamoyo euti nango kuna nde oye sikoyo mpo ya kobangela ngai eza likambo mosusu ngai naomona natali Eza yango mpe likambo ya kosilika te. Depuis lobi no na banda obengo na butu na banda ozwa yo te. Makambo oyo oleka awa bayibi yo kubelu soki kubelu ya 150 eh? 150 na basuleti na yo nde olobaki wana nasulilaki na misio nasulili na yu yango wana lelo nabengi bino mibali vanda tosolola likambo ya kabelo wana nga muku Nayebi ndenge na kosala. Amoros Tumba le chauffeur patron aza kotindela nga mbongo lubi. So mbongo wana yi nde nakopesa yo osongisa biloko oyo ayibaki wana. Ilingi kolakisa te nde naza kofuta biloko yo oyibaki. Lobi osala yango lisusu wana, tala wana mpenza ngambo tata natindi yo mbasu mpe mbasu yango mpona bisika mosusu te, mpo kate succès na vie na tika kobota te. Bongo akuba bina na nzala motema mabe na osala na nga. Ozoyoka nga awa nafuti makambo mbongo wana, nalingi susu koyoka te. O Adulu na miso basimbani plus jamais na ndako oyo. Soki kaka nayoki yango pa bokoluka mpasi nini ya kovanda, nakolakisa bino ke je suis le femme de cette maison. Ngadi tata na tata na bino. Femme to homme, yo oza femme. Ntango babalanaka mwasi na mobali bakoma eloko moko te. Ana so obenga homme, femme, zaka eloko moko te. Oyo nalobi yango wana. Yo nde benda mwana mobali matoi natika osimba biloko na nga. Oyenda kobima na ndako mpona moyibi, biso totikala bien. Totikala bien na nani? Okomisaka femme de nuit. Lobi nalalaki na salon, lumière azalaki te, ezalaki kanga mo. Nalali na salon, nazwi rêve moko. Tozalaki ngano, tovandaki place moko nde na terrasse moko boye, tovandi ka ndenge ezalaka, tozosola. Nde garçon moko baye, ntango bango kokotaka nde bakokota na bango, nayebi te yo oyebaki soki bango soki ndenge nini. Na ndoto ntango namoni ka mama moko abimisi munduki, pa, abeti ngai. Ntango nakanga nasutuka boye, ezalaki nango nde ndoto. Abeti munduki? Abeti nga mpena munduki. Nasutuka boye, ezalaki nde ndoto. Navandi tindo omona yeke naa kobenga kwa mpe limere azalaki te. Ntango ayeni naye koyebisa yango, kokota kaka te, kokota ata bango bakoti. Yo ntango omoni bango mbala moko otelemi, se na kotelema na yo oye okangi ngai. Sikoyo natuna, natali soki eza nini. Obi na ngai wana eza makambo na ngai te. Mbala moko moko abimisi munduki, abeti ngai. C'est comme eza makambo na ngai te. Ebande koloba, c'est que na ndoto elakisaki ke onzi koyebi bajeune esenga alobi koyebi bango. Mwana soni, oza te na soni te nde oza na eh? Lelo ozoyebisa ngai, lelo so ozoluka nini na vie na yo? Yo mwana mobimbo juste na ocomprendre te, na bana kolamba o lisusu to nazwa na kango liboso nazongiso na kati ya libumu to nini obe na tulu o nanu yo lelo osaka na ngai yo. Yo osaka na ngai, yo olingo bunda na ngai, natuni olingo bunda na tata ya mino akokuta lelo. Yo oyi lelo omoni ka position. Nabona ngai. Ndumba nyama, tufi na yo. Likolo nzambe. Wana oloba na ngai, oyebisa ngai lelo, oloba oyebisa ngai etake tata na bino mpe ayabakisa oyo ngai nasali yo. Oyebisa ngai mbongo libala to biso tolia to na place moko te oke kozwa mpo tozongisa. Loba soit ye to moto ya babrique na oyebisa oyo awuti poto ye na mbongo nde olingi ye te. Olingaka moto azoteka babrique na mpesa pasi, eza mpe ya ye te. Soki azwi, abeti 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 babrique, azwi ateki, azwi mwa moleki ana likolo. Natali vie oyo biso tozala yango, oyo olingi ozala bongo te. Yo olingi ozala bongo te, naotuna yo. So olingi bongo te, zwa bilo bino ke na balabala fazer nazotalanga bino. Mwana, omoni kobondela yo, nazobondela yo ti suka okomi komona nga lokwa nga nakomi siko camarade na yo. Yo Mama, eza nini yango? Ma te, pardon, tosolola mpenza. Osola na ngai te lelo, tosola lelo te, tosola te nde mama na mwana ndenge asolaka. Mpo na solution mingi nabondeli yo, nakomi sine to abenga camarade no aye na ndako, nafandisi na tuna ye. Boyebi te alelo secret bimi ke yo koma na moto abetaka babrique. Ozwa su mbongo na ndako te. Yo so ozwi mbongo na ndako oyo anatali, loba ngai te, loba ngai te. Yo mani nango na ngai mai moto alingisaka papa biso aza. D'après tout, yo olingaka papa yo moko te, eza nini yango? Ngai nalanda kote bolingo na ngai eza ngai alingi Arnold, ngai alingi. Adolo, combien de fois naza kopekisa elateli oyo? Papi, elateli nini yango? Siko bilamba baoteka na zanu, nga nde nakende kosala yango. Apesi oza na ndeko mobali na ndako, bozolala mbetu moko, esaki bozotikela nga polele boye. Abi ndeko na mobali alalaka mabe monoko polele. Ale jo mosusu akolala boye monoko polele. Papa nga alala na robe de nuit, bona alala na bilamba. Ike kuna. Oh. Papa yo oloba mabe ngo okotemi azoyiba na biloko na nga azosisa nga biloko na yiba okoka oloba te namona ke yo okotela ke lokola ye aza mobali nga na mwasi nga mpe soki mama azalaki mama bali nga bando okote kanga nanu mbao na yo wana oyoki non kanga na kanga nwana naza koloba adolo papa nalingi buzoba te jour wana yaki omonaki biso kobeta leki na yo likolo soki ya basuli ete na bambongo ayibaki alors nalingi lisusu koyoka buzoba oyo te mpo avenir oyo mobima nazo koya papa kokobala na ye bakomi kobunda oyo mobali ekomi moyibi koyiba miso bandi obebisi repetition ya, ya leki na yo peto te reputation ozwaka kaka place ya micho omoni okotelaka kaka micho lokola yayiba bambongo na nga lokola akoma olinga basi azwa bilamba na nga kende kopesa basi na ye kaka bilamba oyo ofinga ye mabe yango oke koyiba yango kende kopesa bamakangu na nga te nakosala ye mabe sali mabe azwa zemi ngai natala yo sala mabe azwa zemi ngai natala yo papa mamusu oyo olobaka na osala ye mabe na nini ngai nde naza tuka okolo kwa ya wanga noke otalisa so babomi etali ngai te yo famille oyebi makambo nganga te ndenge opesi opesi ngai rapole esila rapole te rapport esila kaka nde wana nakovandisa ye nakolobela ye oyoki esila entre bino nalingi bozala bozala na harmonie ngai naza kosalaka naza kobimaka te soki kasi nakenda kosala ta ba heure moko kuna na mosala yango papa lokola olobi osola na ye yo oza papa zwa solution na likambo mpo so ozweli yango solution te nga kuna quartier oko bayebi na bango nazala na motema mabe bayina na bango nga bakoyina na bango nga bien na bilamba nkoyi nkoyi azomonana te na zamba yo ozwi bilamba na yo ozolati nyama alo telema lungwa papa na telemi papa benda mwana matoyi mpo na nga kutu bakoyina nga ngai apesaka na bota yo boye te ntango ovimbi na nsima lokola moto okobeta libende na nsima nyama osalela nga basantage buzela nakoboma na jour mosusu nakokufa awa soki atoyeba mopesa barapore yango mpa nani imbécile sale makambo euti koleka oyo eza dernier fois nameka komona makolo ya bato bazoya kotia makelele awa eza mbala no ya suka olobaka te me oni koluka kaka makambo eza nini yango yo oyaka awa mpo ya kotungisa motu na nga mpe ya kolukela nga baproblème na place na nga mosala mpo na nini bo oyo aya akende oyo aya akende oyo akende problème yango nini oyo ozoluka olingi nini soki baproblème na oluka ngimisaka na oke otika place na nga mosala mais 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 pardon eh. pardon pena yo ozoloba na nga pardon mpo eza place na nga mosala nasalaka maseki te aza mutu kasi olobi deja ndenge aza ayoki mpo nakoma omona yango nazoloba me nazomona bozoyoka te mpo eza place na nga mosala nalingi lisusu te nayebisi bino eza mbala suka deja olobi na ye ayoki nde eza boye nasololaki Oyoki? mpe na ye nasololaki na ye nasalaki ye basini nde nasalaka yo moto osololaka na ye bien yebisa ye eza mbala suka nga nayebisaki Eza pesa nga mosala, nalingi Omoni ba jete. eloko eza nini omoni bao wana omoni Oyoki? bayaki wana baa basemeki na ye oyo wana aza camarade ya mwasi na ye me bazelaka bino kuna ba awa bayaka te nalobi bongo awa bakomaka te. référence oyo bayebi Oyoki? ezaka awa esika mosala nalobi na bino boye eza mbala suka namona bana mibali na bana basi wana awa oyo boyokanga eza mbala suka soki bomoni moye te bokoki kosala baje na bino bobimi awa bozwi biloko na bino bokei makambo oyo kutu ntango na ndo oyebisa ye tozali na mare pemba mama na kecha nayebisaki arnold tika komema bajeune fille wana awa esika ya mosala arnold azoyoka ngai te ti jour wana bayaki awa ezalaki ke baya koluka ye mpo basolola makambo oyo etali ye important soki oyo alobaka te bamakambo makambo makambo boye eza na nini yango eza nini yoka ya bolingo mwa bolingo to moto alingaka motu soki bolingo yango bozoya kosala elobaka place te na nga etalaka mosala baba te etalaka motu soki Eh, aveugle te Nzambe soki na koka ngai, te. oyo Mais, nazomona nini? nayoki na osali basi na otalisa ye arnold solola na ye bien solola na ye bien nazoloba Mais- lelo mbala suka nde naoloba Nayoki. soki ekomi so namoni so bato wana baye awa bokokende nayebisi bino bato Na- bazoluka mosala ebele na eh. siro boyel suta arnold bato bazoluka mosala ebele Mère. so bomoni moye te badeso na bino Mère, toyoki. nayebisi bino kaka arnold toki osuka solola na ye bien nayebisi bino ndenge wana. tobwaka mai tokende mare biso Poni tosuka ere nyonso kotungisa yanga toyoki te mare toyoki nalobi deja yokoyokisanga te ngai na na chef a yo toyoki kozala droit pardon toyoki oniko toyoki arnold yo mpe yokaka te solola na ye bien Oh. Bino boye koluka Toki mo nde boye boye. kosala desordre solo na ye bien nayebisi yo ah. yo moto oyambayamba bato wana solola na ye bien. Germaine. Germaine. Oh. Ndoko ya moto aza te. Nani aza wa o? Eh? Na ndako moto aza te? Na ndako moto aza te? Oui, ma jolie. Oh. Mais bino botiki na bino kaka ndako boye soki ezalaki ngai te moto mosusu elingi oza ndeni na bando onika basani ezali ya salite. Mais vol matoyi ezala koto na ndako hein? Wapi Germaine? Abimaki. Abimaki kala? Kala. Nga nazonga noki noki natinde quelque part asalela nga makambo moko abimi abimi ake esuka wapi alaki te esika ake? Alobi pe lelo te. Ok zwela nga telephone ya likwani oyela nga nabenge na nayeba so aza. Yango ekoti charge? Atikaki ye na nga natiki ye wana comme ye alobaki abimaki ake kotala mwasi na ye nga nga mpe natala bien nga mpe tokutana. Lumière azala mwasi? Eh azwa moko te tobando tobando kota kota mère wana. Eh koto oyo libala nga natika lumière a continue. Eh azwa petit moko atekaka malewa atekaka na restaurant moko ezalaka wana. Lobi nga naza mposa oyebisa nga verite kobombela nga eloko te po na beta mpo nakokaki kosilika silika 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 eleka deja arma beta tour so kuna kota nini te na mosala kuna eh nakenda lisusu kuna te eh nabosi obeta yo lisolo omoni mère boss na biso ti nde nakoma na nga koloba boye atikali oyeba te eloko moko te nsima lobi nga na lumière ka nde ezalaka lumière asisi bulu abenga ano tovanda na moi bol moko boye oh lumière atikali na mosala te si lelo azalaka kaka kuna parce que lumière avide bulo wana ndenge ezalaka abenga nga azalaki na ndako na ngai mpe nabenga omi namoni kaka yo heure moko olingaka te tokutana na lumière na yo nakoma na nga kocomprendre Tovanda kaka boye na lumière tozola tomela tozola tomela eh mère boss abima sikoyo na ndenge ya nsima mokongo na nganga nazoloba lumière sikoyo na boye lumière po asignale nga ke mère aza na nsima lumière azoloba te asignale nini posa nyonso nga baba oh okolanda sonte oyo pe ifale lumière asignale nga mère boss nga nsima na nga asignale po bando sali na signe yango na comprenaka mpe ntango lumière akotaka mokolo wana ndenge ayaka kuta ngai okuta nga nazoloba se yo mpo oboyaka kosignale nga efale asignale nini ke Arnaud ah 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 buzoba ngo potanga buzoba ko yo moto mikomisa no baba na balolenge na yo moko nde makambo ekomela na bomoi mikomisa baba nga biso tokota na jiana oloba singa naloba no awa yo obela soit disant soki mpe robino soki mpe mokala so mpe nene nayebaka nano te nga mpo nazalaka na mposa meme mpa ya oyeba yo mpo nazalaka na mposa ata ya otyoka te yo na nzala na ngai yo obima te yo na nzala na ngai obima te Oh. Ta soit disant eh, mukala oyo mozali na nsima mutu. Yo. Likolo mukala kombo musu. Wana sema te Tala oyo mobali munene lokola yo. Na mukala. Mukala moko boye. Na eloko poso yo stop otangi kombo na ngai te olia te. Oh alelaka fort. Tala na bien. Likolo ngo na soni. Likolo ngo linga tshongo asala ba. Na préféré ke bino. Na eloko mbala 50. Na eloko mbala 10. Po yo nde oza boso otongi nga to olia te. Oh akrakanga. Akrakanga. So otangi kombo Nathalie te yo nde osanga olia te. Yo fo tanga nga penza ko place obambi. Alelanga fort. Yo fo loba kala sima na nga. Boye yo otala ngai te fo loba kala sima na nga. Na eloko makasi. Likolo na ngo mobali na nga aleki yo na makasi po atika otanga komona ata mokolo te. Donc yo nde oza boye obanda oteka mega obengaka chef na yo yo obanda oteka mega obengaka chef na yo oyebisaka ye namona ye natali nasala ye boye eloko mbala 10 eloko mbala 10 akoma ndeko na mokolo nini alongwa ndeko akasinga akoma ndeko na oechange nango yazota makambo na ozota makambo na yo ozota osalela makambo na leko makasi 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 talaka bien ozotalaka bien te otalaka bien te otalaka nsima na yo eza basuka eza basuka eza basuka eza basuka na yebisi. Nini yango? Robi, yo ozalaka toujours na ba problème. À chaque fois, non, attends s'il vous plaît. Yo à chaque fois, ezalaka kaka problème c'est bon. Yebisanga siko problème yango eza nini? Kinda, yo oza frère na nga. Zela nanu nalongola nga ba casque. Kinda yo oza frère na nga. Yo oza ndeko na nga, yo oza vie na nga. Po lelo nga nde nazalaka boye na nzela, naovanda na ba boss ya Risita Nzambi, grand boss. Na benita yango mpo na grace na yo. Olandi? Nakolinga mabe mpo na yo te frère mama. Ngai moko moto alobi na nga te. Kinda naloba no ndenge nini nga moko moto namoni yango na misu na nga. Omoni nini? Namoni ah, Kinda mpo na nini yo oyoka te so baoyebi so likambo. Eh kinda, est ce que nga na olinga mabe mpo na yo? Namoni nga moko mutu te abeteli nga lisolo, nga mo namoni yango na misu na nga. Namoni Nathalie na chaîne wana asalaka ba brique wana soki Arnaud Kinda. Toke wapi? Kinda yo uti poto ye po petit mo adimino akiti oti na ba niveau mon frère. Eh Kinda. Ah. Robi. Oyebi ke je n'arrive plus à croire parce que soki natali Nathalie na ba dimension na makambo nyonso tozanga na ye na ba projet lelo oyo bando obetela nga makambo ozoloba oyo Kinda tika na ba projet wana oloba na nga so ba projet tika yango no nga moko namoni yango na misu na nga Nathalie pa longo esika avandi na chaîne wana ye tipa na nga olandi abandi okangela nga olakisa nga misapi ntina na ye soki motema na nga ndenge mataki poza kaka ndeko na nga ntina peti wana kotelema ta ye abandi olakisa mosapi na mobali moko asali te bafanda ye nde atalaka nde babrike motu jeune moko boye azwi na ye gaz mpo na kinda mo olingo dimine biso na kin kinda Eh mon frère, faut luka solution. Faut luka solution pour la Nathalie frère. Basi baza ebele na bapoto, basi baza ebele bato lokola ba Grace Ngoyi la patrona, mwasa pembe. Olandi, na leki ne Sophie Parker. Baza ebele kinda. Oyebi ke na oboya bato lokola ba Emilienne Zola. Hein? Ba Da Silva Lukeni. Na be obola obola Emilienne quoi. Ya ya, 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 ya Nathalie. Ayebisi. Mais aujourd'hui Nathalie na, na bando yoka basanga et puis yo moko en live ozomona omoni makambo ba bêtises. Ya ya na biso ke po solution ezwa. Bien zonga no poto kata ba séjour OK no. Bien osala makambo mosusu. T'inquiète, on aura solution na makambo. Merci. Eh, Miso. Papa. Moni nde deja ovanda awa nga alingi ba desordre moko te na ndako na nga abutia nga bambuta wesi na ndako awa yu na yaya na yu benda bika kende boye nga eza osala nga bien te nayibisaki yu biloko yaya na yu oyibaki kende mpa na ye senga ye pardon est ce que osali eloko nga natindaki yo Papa nasalaki deja. Nasalaki yango deja. Osalaki yango deja? Deja. Nga nalingi boye. Moni toza na biso na eloko te. Oyo ya moke toza kozwa oyo mpe eza kozwa kuna na mosala yango naza kopesaka bino bolukaka façon nini ya kotanga surtout yo wana osali combien combien de mois ozokoke classe te? Papa nasali ba mois ebele naoke classe te. Ah, mpona nini? Kozanga. Ngai tata na bino soki nasalaka soki nasalaka nabuta mwana na famille moko ya mbongo mais lelo boza boye te. Lelo ngai nakomi domestique kosala pa bato kolambela bango kosokola bango biloko mpo bosala nini bozala bien alors tika maboko milai isuka kaka awa na ndako mpo moyibi eza lokola pratique ya ibandi na awa na ndako ale lobi victoire nalingi yango te oza mwana mobali luka baninga bazotya baserage oleki bango nini Leki bono eloko te. Yaya na yo oyo aza kobima azokamata mwa mbongo aza kopesa bolia yo komi soki koyiba ye biloko na ye. Ngai nakendaka mosala saka 2 jours ba 4 jours. Soko ye awa yo okomi koyiba ye. Soki aboyi kopesa mbongo okozwa mbongo wapi? Hein? Ezala mbala suka. En plus nde oyebisi ngo osengi ye pardon, osengi pardon wana ezala mpo na mbala ya liboso mpe ya suka nayoka lisusu ke miso oyibaki eh, yaya na yo mbongo to biloko mosusu ya ndako. Nini kuna Nathalie? Eh, nini yango? Hein? Nini yango boye? Yo, nini yango boye Nathalie? Mama tika nga, mama tika nga. Mama tika nga na camarade no. Banda jo kobeta beta muninga poni boye Nathalie. Mama nga na camarade. Eh, nga na camarade. Nga na mama. Nga na camarade. Nga na camarade. mama nayebisaki na obete makasi mokolo otosi oh, makone par no mokolo yango nde bomanga na ndako wana olobana naye wana olobana na otuna o ezamba asuka na oyebisa o kokasa teke loko oza yaya il faut na kokwesa na kati ya ndako yo oza nani eh papa mina kwesa ngai nakwesa yo biso kwesa mama ngai nalingi nalingi na ngai te nyama eh, nabona ngai mama mama nabona ngai nabona ngai nabona ngai bopekisa mwana bino nabona ngai ntango nana kojifle mbata mbesilo nyama oyo na bakamarade na yo eh lelo tobeta nga mpe soki nabeta yo kokosa te kokola no koka nde emona ngai eza mbasuka mbesilo nyama oki nyama na yo yebika so lisiki opesa leki no opave mpe koexplike nga mpe fete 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 aonanga aza nani yebisanga aza nani opesaka pesa mbele eza mbasuka moto abetaka bapuiki kuna moto apasi yo manga atika kolinga mbala pasi nga mpona bagenre basi balinga mbala pasi nga naza te nanga na koexplike lelo nzela nga nalanda yo kolanda ngo te Olanda ya kin nde ekoma otambola vitesse ya kin kin ekoma na makambo na olanda ta lelo nga nde na elegant eza ba grâce na yo eloko yo moto oyeli nga yo moto otindelaka nga ba plan natikala kaka na yo moko na olinga mabe na yo te na olinga mabe na yo ata mokolo moko te olanda omoni euh, dans temps bino bwana kini boye eza bien mpona encadrement ya bamakambo mosusu tu vois neti basere nde baza boye Nayebi ke yo oza wana en cas de problème ozala wana madame ndenge aza awa en cas de problème yo oza wana donc c'est ça o comprendre et nakozala na confiance na yo plus ke bato mosusu tu vois donc mwana mais bon ekozala mwa étonnant soki kinda nalingi na nayeba lelo eloko nini oyo obungisa oyo oluka mpa na ngai napia yo naboyi opesa osenga nga siko nde natemi ana opia o naoloba no te yo kinda soit disant soki mpe mokala naoloba no te attention eh, nabi naoloba no te kinda naa na mposa oyebisa ngai akoloba na nga français te bemba français poto poto naa na mposa oyebisa ngai eloko oyo otika nga na ngo oyo osenga jésus nayo obukana ta oyo osenga ngai na kokoka mpe soki lelo na pia o otika vi na ngai ya kimia yebisa ngai eza nini Na na posa répondre ngai na question na eh, s'il vous plaît attention eh tata eh, kinda non non s'il vous plaît oye pas na biso nga la libanda na la ba ko na la ba te na non pas le pas s'il vous plaît après tout c'est quoi juste eh. On me tient mon pourquoi on on sait eh, Nathalie attention yoka yoka non mon frère s'il vous plaît naza na problème eza sérieux donc Nathalie oza na droit te ya koloba makambo je sais pas Yoka siko naye biso peut-être na banda gango banda comprendre longa Nathalie na yeli te. Kinda eza ba suka pe ya liboso. Ah bon? Ozwa ba sale pote na yo na camarade, soit eza na camarade mukala na yo. Ti place yango asalaka. Eza mba suka pe mba liboso. Na linga ye bongo na kizelu na mabanga na na ngai na linga ye bongo papa na ngai aza mbongo ebele yo yebi. Nga kaka mbongo na bino te nokela ngo wapi? Eh papa na ngai aza na mbongo ebele yo yebi. Nokela mbongo na bino wapi? Ebembe nao ya poto na osala ngo nini? Eh, to bakinda ezamba suka pe omoni omoni na ye boye so na ye lisusu so na ye lisusu oboma nga pa bino toyebani bien ah mukala na oloba no te ko mukala na oloba no te na oye munene na mbonga poto o camarade no atina amanipule lokola lomo oyo oseka ezamba suka na bino ezamba suka na bino nayebisi bino kabongo je crois omoni yo moi je croyais tourne oya boye te lienga na ndenge nakendaki kuna na vérifier si c'est hey. vrai or fond nga mpo nayela sipliolingo demontre nga ke eza oui nalinga ye na nko nalinga ye na nko komeka te komeka te tosuka awa omoni awa ezamba suka mpe omoni ya mbembale na oya boye te ya mbembale na oya boye te na oya siko mpo yo boma nga temake yo oza mbongo ebele ta bino na oya boboma nga keba Nathalie na bizonga Nathalie nayebisaki yo ayaya omoni makambo nayebisaki omoni buzoba nde ekende Yaya oza mutu na nga mutu oyo nayebisaki yo mpona masolo ya yaya wana ye naye naye kaka bomonana mpona mambo ya bala yo yeba bamonta ya esengi oyo yaya na nga fo alonga oyo otikala à l'aise yaya na esprit fo alonga olanda ye yo Ok. Enfin, bon. Euh, vraiment mon frère nga na plein de regret dit euh, souci na nga vraiment ezalaki eloko oyo s'est passé te mais oyo aza ndeko na nga donc euh, aolinga mpasi na nga te oyo ezoyela nga toyebi yango kaka biso ade et soki apesi idée moko boye il faut na soutenir ye. C'est pour cela donc ndenge amemi ngai yo na mposa nayoka ndenge makambo no ezalelaka osalaka ndenge nini et tout et tout et après bon toyeba qu'est-ce qu'il faut. J'espère que osololi makambo nyonso. Ah oui, hein, tosololaki bien sûr, mais yo moko oza oza en personne donc faut nayoka montant no ezalaka ndenge nini, tu marches comment, esenga ba moyen nini oyo okosalela eloko wana parce que je suis prêt quoi, donc nasala tout. Biki wana eza dossier ya liwa wana mposa tona toboma wana c'est-à-dire eza vie ya moto c'est-à-dire tosengelaka bambongo ebele parce que eza risque okokende mpe boye bamaringa soit bakangi nga c'est-à-dire que fallait natika quelque chose oyo ke bandeko na nga bakolandela nga soit bamettre mpona bakosala baintervention na nga. J'espère oza na photo ya garçon en question. Bien sûr que oui, oui. Tokosala makambo ndenge nini tangi tozala ba nyonso ezali nyonso ezali. Ye aza na numéro na nga WhatsApp, tindela photo kila 25 000 dollars osala papa. Bon, nayoki yo nde olobi 25 000 ne vaut rien. Moi je viens de l'Europe, hein. Nauti mikili. Mwasi wana mwasi na nga. Donc bon, pour ne pas tobanda obeta lisolo makambo ebele ebele, touti ne plus loin, touti ne mosika ntina ke bapoto na ye donc euh, nakutana mambu nakutana nango donc euh, elingi na nga motu bon je croyais même pas ainsi na sango na panzi ye na poto bato to bayebi ye je sais pas quoi donc euh, ça me prend la tête, ça me prend la tête tellement qu'il bon. Ok, pas de problème. Botindeli nga adresse euh, makambo te. Nga nasala kaka mwa vérification kaka mokie soki nayebi directement oza desi te. Vraiment. Esanga kaka 3 jours. Vraiment, tu me rends service et puis non, dans la irreconnaissante envers yo. Et parfois 25 000 au lobby, il y aura encore des cadeaux et la surprise devant, devant you, près de vous. Et puis, bon, on a dit on a on ça après 25 000 dollars. Ok, c'est à condition. Makambo ezaka mpona 3 personnes. Boyebisa ngo moto mosusu te que non tosala cope na moto. J'aime pas ça bato ya milobaloba. Ozala moto mosusu osala cope na ye, omoni nasala cope na garçon wana, biloko wana ezalaka vraiment bien te. Tikala kaka mpona biso to. Ouais, ouais, eza idée ya bien. Na logique ye kutu anga amono te. Ngo traité na nga mais lokola ekomaki affaire ya makambo ya mbongo yango omoni esengaki nakotisa ye aya po amona po ye a moto akokaka trop banini te ko nga mona ngo nasala ngo na yo mais ngo nakotisaki ye kaka ya mona yo. Ok, c'est bon. Maintenant, comment nakozwa mbongo yango? Bon, euh, mpo na mbongo na yo, je te fais un chèque. Naosala chèque et ye mpe kaka moto akoya kotikela yango. Et comme ça, naa na besoin kaka suite. Donc suite soki eza favorable, on s'appelle et puis tokutani place moko et tokosolola yango na bakisi oyo bakabo na yo na obongisi mpo na yo. Donc t'inquiète mpo na makambo ya mbongo, donc obanga te. Parce que nga mposa na nga eza na émission ezala accomplie. J'ai besoin de ça parce que naza na besoin naza à l'aise. Allô Allô Jamais Jamais Non Karashika Karashika Allô Nathalie Nata Babeti yango masasi Babeti ye masasi Nayebi ye te Moto Moto Ngulu akoti na kati ya moske, nani akokanga ye? Moto batio na bebi akoti na palase, esengi ve didiosi akanga ye fo mikilise yu. Marka kode konga mpona corruption esilere mboka oyo. Maître Yumi Nzamba.